toleki na sujet na biso ezali na construction ya mboka Congo. Botala ba image lo lenge mboka ekotongama apote kozonga na bino.
Thank you.
Thank you.
longonya na fachi beto mukwa tombolo mwana mama Marthe le lit de Dieu mosungi ya Congo président oyé azali na souci ya Congo bande kolanga otana na ngamba Masina kuna pa obo moni bazo tonga ezaki nde benda bika bane bele bachola ba mame bele badinda bande ko bele bakufa pa obo zo mona oyo ekenda kobwaka na maya nchini pa o tondisa banda ko bele bato bele ba perda ba biloko na bango likola pa oka bomona o mais lelo mo konza mboka na projet na o ya 145 territoire na kada Kinshasa ne bomona zo tonga chang lelo nzela Kulumba Kulumba o longwa ka aéroport et koti nzela j'ai oublié cimetière aux alakuna et comment le la deuxième route ya nzela aéroport Kulumba zaki so bimi et ko ya ko bimisa yo na terrain municipal à Masina na kota maison communale nzela kuluna ne ya Kulumba wana zaki ko bimati wana après boakio na boulevard Lumumba et boakio na boulevard Lumumba mais le lomo ko tambuka tala etidi habité ambuteye chez ma kasika na nzela wana ya boulevard Lumumba na créé le ko la deuxième nzela aéroport nzela wana so ezo bima et ko kati se ko kende tina limité na poilu nzela bozo mona ya Kulumba ou bazo sala misale ko salema misale ko salema de RHP matin midi soir même boke ko tonga ma quand même batonga mboka na jour mokote batonga ekolo na jour mokote mais mokonza mboka ali na volonté azali na makase ali quand même na pensée wana mais faut te féliciter ata koto ya construction ya mboka ata libo les mutu lero to koma na mboka na biso mutazo na voyager pas kenda aéroport il faut déjà milongola ndaku voyage dans la 20h même de quoi solo 9h pour ani na mbouteillage mais mokonza mboka penser na wana nyaso tout a créer routes au bourre qu'on imaginait yanzela ekoti nzela ya kati leki et traverser kimbaseke traverser chili et traverser l'équipe et au Congo et leki be bonhomme et na limité wo et nous mission bala moko na poilou quand même faut te féliciter misala wana binu mo bomonde misala ekotal pa wana obomoni ba famille belé lela na mokonza mboka yo kindingisa asali quand même pas on peut sauver ba congolais en tout cas longo nya na mokonza mboka na msofa chibeto mukwa tombolo mwana mama Marthe merci na yo na ozo sala merci na papa na msofa costa mutamba merci na ba konza mboka yango zaki magazine na biso mukola lelo ba si je auto bomba kito partager na bino si vous avez aimé cette page magazine likez partagez beaucoup commenter beaucoup mais la biso et ça la biso bien trop kende sous pe toba no rosel la bino ba descente partout na ba lié au bozo luka na bisiko bozo luka na makati ya magazine na biso trosel la biso trosel la bino ba descente kalate tozo kitala ba commune na bino merci merci na papa Jean-Pierre merci na maman Caroline merci na ba tunes to bazo tala biso bo liker bo partager bo renouveler confiance na bino na affection nouvelle télévision bo za la décité bye.